ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Merci bien-aimés dans le Seigneur. Bana nzambe nyonso boza partout dans le monde, na Poto, na Afrique, na Europe, na Océanie, na Asie, na Amérique. Bozolanda émission oyo na pesi bino mbote na kombo ya Yesu Kristo. Bozolanda prophète Félix Grâce les jeunes lions. Il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel. Au bazokambe pa apôtre Pierrot Kanida, notre représentant légal. Na pesi mbote pa apôtre Nanga, apôtre Pierrot, na pesi mbote pa pasteur Venance, prophète Alain Nzambe apambo abiso. Bien-aimé, na ye awa tozona posa ya ko partager na bino message moko ko aider mutu moko azana kati ya kozoka motema. Mutu moko azana kati ya kolela, azana kati ya komi tuna ba question ebele o azana ngo solution te. Et ba question wani ozana ngo solution te. Na ye ko présenter yo mutu moko azana possibilité ya ko changer situation na yo wana bato bakumisiye. Et sika bato babanda ko seka yo ba ko changer langage. Et loko sala e simba te eko simba. C'est ça. Mutu wana kombo na ye c'est seulement Jésus-Christ de Nazareth. Il est plus que les occultistes. Il est plus que le magicien. Il est plus que les démons et les sorciers. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Voilà pourquoi nazo yebisa yo ke message ya poko soko landi message yo ebandeliti suka nango ezana eloko moko ya sike ko salema na vie na yo. Et siko zawana kitisana no mutu na yo to sambela. Mumbaji wa mbinguni na dunia, mfalme wetu Yesu, akisanti juu ya magharibi wa leo, unatupatia wakati wa kupita kuhii chaîne juu ya kuhubiri habari njema. Vile Biblia inasema allez partout prêcher la bonne nouvelle. Ceux qui croiront seront sauvés. Ceux qui ne croiront pas seront condamnés. Mkombozi wangu kila mtu atasikia hii message ya kwa édifier, a palper miracle yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé, nazana message moko na lingi to partager na bino, je crois oyebi yango batea yo yango parfois na yebite na église na yo, parfois yo kango bazolo belango na radio na TV, et ça juste simple et clair, mais na katia message wana tango na banda ko méditer yango lelo na zui ba profondeur et belé na kati ya message wana. Nazolo bela pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pona nini pasi na ngai ezo continuer esila kate. Ba oyo to banda na bango pasi oyo vie simba ba bonga. Ba auto voyage na bango bato ya na bango poto bazwa mukanda, bazwa misala. Ba auto kola na bango ba bala. Ngai yanga pasi ezo continuer kaka. Nga classe na tangi oui. Nazui diplôme, d'accord, ezana ndako, mais pona nini nga nazwaka musala te, pona nini, nga na rotikala kozala stable te, pona nini, pourquoi ma souffrance est-elle continuée? Ezana mutuna oyo zo mituna bien-aimé dans le Seigneur, ozo mituna, parfois kanisa ki soki na lungwe Afrique, na kei Europe, na kei Amérique, na kei Océanie, na ko vie ko simba na facilité, parfois ba betela yo lisolo que soki lungwe Afrique okei libanda, okei na Europe vie ko simba, depuis que okomi wana ozo monelo komo kote ezo simba, obandi ko mituna pona nini ngai, pona nini kaka ngai, pona nini, pona nini. Avant na exploiter thème oyo na lingi to samba to tanga na no Biblia ndenge na yebisaka bato kaka ke Bible eza constitution na biso tokoki ko violer yango te tokoki ko kende outre te ya Bible. Il faut to respecter yango parce que eza cadeau munene kolo atikela ka biso cadeau o tozolonga nango satana. Nazo tanga na Jérémie chapitre 15 verset 18. Nazo kita na osuka parfois na 20. Na tangi au nom de Jésus-Christ. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Et ne va-t-elle pas se guérir? Serait-il pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu te rattaches à moi, je te répondrai et tu te tiendras devant moi. Si tu te sépares, si tu sépares ce qui est précieux et ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas à toi de revenir vers eux. Que Dieu bénisse sa parole. Bien-aimé, Moutozolo Bamaloba, oh, c'est un prophète. Atonda onction, abiki sakabatu, akangola kabatu.
mais prophète ye moko ndenga azalaki wana azalaki na problème. Problème na ye ezalaki nini? Jérémie azalaki na pota. Bible elobi ke pota na ye wana Jérémie ye moko asali constant. Bien aimé na lingi na yebisa mutu moko aza awa. Avant bato misusu bayoka pasi na yo, il faut yo moko miyokela nanu pasi. Yo moko miyokela nanu pasi. Avant bato misusu basunga yo, avant bato misusu ba aider yo, avant bato misusu basalisa yo, bato misusu bayokela yo mawa. Yo moko miyokela nanu mawa. Otala ke vi na nga ebandi wapi ezokende wapi. Frère, kokende poto eza suka te. Kokende États-Unis eza suka te. Papa, elingi koloba teke kaka na poto nde vie kosimba. Non, na mona na libanda ya poto na Congo awa, mutu asali esimbi vie bongi. Mais au depuis akenda poto, parfois alalaka na ndako ya bato na salon, parfois komi kofutela hotel vie zo simba te, lelo musala o lelo ba refoule ye lelo. Chikoyo. Il faut miyokela nanu mawa, otala ke vinanga ezokende wapi, vinanga ebandi wapi, nazokende nango wapi. C'est ça le grand problème. Aussi longtemps que tu n'as jamais pris la conscience concernant ta vie, muta osunga yo azate. Ceux qui ont une conscience à commis sungate muta osunga yo azate. Jérémie Oazoloba Oaza prophète na onction a tondi mafuta abik sakabatu. Mais lui-même au fond de lui, il avait une situation compliquée. Bible lobi na pota moko e kaokakate. Je ne sais pas ce qui a joué yango bakisi. Azuela yango ba traitement mais pota wana ezosilate jusqu'au point Jérémie abandi kolela parfois ndenge ozolela alobi naza na onction naza prophète nabiki kabatu nasunga kabatu et pourquoi ma situation à moi ezosimbate parfois ndenge ozawa nozomituna ba question olobi pona nini nga na kima Congo na kima Afrique na ye na poto na lokanisa ki ke vie kosimba na facilité mais depuis nga na koma na poto problème likolo ya problème pasi likolo ya pasi nga nazo sala oyo baninga bazozwa mukanda nga nazwa kate baninga bazozwa musala nga nazozwa te baninga bazosala kope zo simba nga nazozwa te pona nini pasi na ngai parfois za na maladie moko maladie wana ezotungisa yo mingi maladie wana ezotungisa yo mingi parfois za libanda ya mboka omoni ba médecin ya ba mindele parfois balobi désolé solution ezate parfois bazo proposer yo ba biloko mususu oyo kokoka kosala yango te okomi na suka olembi baninga bazolala na butu me yo olalaka te otala olalaka na mbeto me miso akofongolo zotala plafond likolo ya problème likolo ya situation difficile. Jérémie otango zolela awa azolela pas seulement pour na pasi na ye moko. Jérémie azolela ainsi que pasi ya famille na ye. Awa Jérémie azo représenter famille na ye. Azotela famille na ye makambo zo tambola te. Azotela makambo oyo tango Bible ezoloba que Jérémie pleura, Jérémie a bandi kolela que pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pour nani pasi nanga ezoko bakaka. C'est comme si pasi ezala ka ya ye moko. Non, problème est que ezala ki pasi ya famille na ye. Azotela bande ko babotami na bango. Muto azo progresser azate. Parfois yo moko kaka ozotela famille na yo. Mutu azo évoluer azate. Parfois baboti yaya lokola leki. Banoko lokola batata mwasi makambo zo tambola te bat komi kotalela kaka yo soki yo opemi bango bapemi soki obimisite muto kosunga za te il faut yo otinda il faut yo salabo pona nini pasi ya famille wana eza kwaka continuer parfois okenda poto basangisa mbongo ya na famille basvande basangisi mbongo to tinda mwana na poto akoma na poto asunga biso parfois okomi na poto makambo zo simba lisusu te. Jérémie a zolé pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pona nini pasi nanga ezo continuer? Pona nini nga maladie etika kangate? Pona nini yanga célibat ezo silate? Naza kitoko oui, nazo tambola nazo lata bien, nazo sala musala nazo kambongo oui. Kasi pona nini nga na bala kate? Yanga libala eza wapi? Ti ajo na komi nanga oyo, na komi nango oyo. Ajo nga na komi nango nazo kende ba 40 ans, nazo kende ba 35 ans. Pona nini nga baninga basi bazobala? Pona nini ngai ma souffrance? Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Mibali sakaka bazoya asali yo aventure osunga ye azwa mukanda sima ya kozwa kaka mukanda abwaki sio atiki akei. Pourquoi pasi na ngai ezoko bakaka? Pourquoi pota na ngai ezoka ukate? Parfois yo zana pota na nzoto te ozana pota ya motema.
pota ya nzoto médecin akoki ko soigner yango akoki ko bande yango alors pota ya motema nani akoki ko bande yango choc wana ozana ngwana bien aimé nani akoki ko bande yango Jérémie azolela alobi pona nini pota na ngai ezokauka te pona nini yoka question Jérémie azotuna nzambe seras-tu une source trompeuse pour moi okokoma lokola liziba ya lukuta pona ngai bayebisanga ke Nzambe obikisa Israël na Égypte bayebisanga ke obikisa Daniel na libulu ya koshi bayebisanga ke obikisa Shadrach Meshach et Abednego na libulu ya moto Nzambe est-ce que makambu nyonso bateya kanga wana eza lukuta okomi liziba ya lukuta pona nga Nzambe okomi liziba ya lukuta pona nini situation na nga ezo changer te pona nini Mate ona yokaka ona ba témoignage na yokaka na ba TV na ba internet na ba église na kendaka est-ce que masolo oso ba betaka wana est-ce que ezaka lukuta Nzambe komi lukuta parfois situation okutana nango bien aimé au consulter ba sali ya Nzambe belé situation ne changera te au consulter ba apôtre ba prophète kututolo bate parfois au dépenser trop pesa boy pour la situation na changer ou pesi pesa boy situation na changer ou sala boy gêné boy sokola boy situation zo changer kakate pona nini Nzambo komi source ya lukuta pona ngai Nzambo komi source ya lukuta pona ngai parfois kondima na yo esili elika esili ozondima lisusu Nzambe te ozondima lisusu ba pasteur te parfois komi na courage akobanda ko finga ata basali ya Nzambe basala Nzambe baza ba aventurier basala Nzambe baza ba aventurier baza ba escroc basambe la kapona biso tomona kelo côté Nzamba za lukuta source trompeuse ndenge Jérémie azolela awazo tuna Nzambe que seras-tu une source trompeuse pour moi okokoma liziba ya lukuta lelo komi ko de kofinga ta basala Nzambe olingaka kutu te babetelo lisolo ya mosali ya Nzambe olingaka te pona yo yoka lisolo ya ke basala Nzambe baza ba aventurier basala Nzambe bazalaka te basala Nzambe solo bazalaka te oui c'est bien et bon basali ya Nzambe ya lukuta bazali mais Nzambe ya lukuta azalaka te oh très important tu n'as pas affaire aux hommes de Dieu tu as affaire à l'Éternel ozana affaire na Nzambe yemoko basala Nzambe bana problème te parfois ozo finga bango pamba bango bazana onction mais il y a un problème thème oh c'est une question posée pourquoi ma souffrance est-elle continuelle mais question nous sommes à la réponse nango Jérémie a le que es-tu devenu comme une eau dont on n'est pas sûr okomi lokola mai moko bosoki total yango ekoko pesa yo posate ya komela yango ekoko pesa posate tout ça nango sûreté parfois ekufela mbo sœur parfois age okomi nango bakomi ko benga yo ibale ekufela mbo nani akobala yo okimi na yo ke ya ta poto na ke poto na kende ko sala ba cop ezo simba te ozolela mikolo nyonso Nzambe oza wapi ba prophète ba fingami ba prophète bazangi Nzambe ozolela obungisi espoir mais yoka réponse ya Nzambe azopesa mutu oyo azolela yoka réponse yoka eloko Nzambe azo répondre Jérémie c'est pourquoi ainsi parle l'Éternel yango nde Nzambe azoloba bo azo répondre na ba question zo tuna wana Nzambe azo répondre na ba question yoka c'est pourquoi ainsi parle l'Éternel si tu te rattaches à moi je te répondrai yoka ozoka moi ozoloba ke pona nini passe na ngai zo continuer basala Nzambe bakomi ba aventurier bakomi koluka ka mbongo oui c'est bon basala Nzambe bazali suna Nzambe te bakomi ko sambela pona biso mona ke loko te Nzambe azalaka lisu te Nzambe abwaki sanga Nzambe a makambo Nzambe kutuna baya yoka réponse Nzambe azo répondre awa Nzambe alobi ngana zana problème te basala Nzambe bazana problème te ndengo zo mona biso te aboy to zana problème te nous sommes juste des envoyés nous sommes juste des simples serviteurs de Dieu le patron est là c'est Jésus-Christ yangonde Yesu ye moko zo répondre alobi ngana zana problème te Nzambe azo loba ngana zana problème te problème eza yo mutozo lela wana yo mutoza na passe zo continuer wana yo mutoza na soni wana la TV na yo yo mutoza na bitumba wana sila kate yo mutozo luka musala wana ozwa kate yo mutozo luka libale ya kate problème eza epa na yo yo Nzambe zo répondre si tu te rattaches à moi verbe rattacher et outil na verbe attacher c'est-à-dire eloko moko ezaki attacher et kangamaki et yeko se détacher
siko soki balingi bazongisa yango bakoloba na français que et se réattacher. C'est pourquoi Nzamba zoloba, c'est-à-dire bato bazalaki epai ya Nzambe, bato bazalaki epai ya Nzambe, baboyi Nzambe, ba se retirer na Nzambe, ba se détacher na Nzambe. Siko tango Nzambe bakimi Nzambe, Nzambe pe apesi bango mukongo. Siko tango bakomi kolela likolo ya pasi, pote ezokauka te, souci ezosila te, pasi ezosila te, Nzamba zo répondre bango que problème eza basali ya Nzambe te bozo finga wana. Problème ezali bino moko bo se réattacher na ngai. Si tu te rattaches à moi, o se rattacher na ngai. O zonga epa na nga, o kanga malisusu na nga zonga. Source ya pasi oza na ngwana parce que o se détacher na Nzambe. Source ya pasi oza na ngo soni oza na ngwana. Ozo finga ba pasteur pamba. Ozo lela pamba, komi ko kanga batu pamba. Problème na yo ezozo solution parce que on s'est détaché na Nzambe. Otiki Nzambe okei makambo ya mokili. Kanisa bolingo zalaki na ngoli boso ya Nzambe. Lelo Nzambe o respectaka ye lisusu te. Opesi Nzambe mukongo Nzambe pe abwakisi yo. Tala soki Nzambe apesi yo mukongo atanga prophète na ye na imposer yo maboko. Eko simba te. Nga na Nzambe te. Mieux vaut sepelisa Nzambe ke o sepelisa nga. Siko on se détacher dans Nzambe, on se détacher dans Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, reviens-toi. Jésus est capable de résoudre ta situation. Jésus est capable de te donner la solution. Problème est que pesa mukongo na makambo ya mokili. Boya na nuvi ya kindumbo zana ngwana. Boya na nuvi ya escroquerie ozana ngwana. Boya na nuvi wana ya mabe ozana ngwana. Et reviens au Seigneur. Reviens. Bien-aimé dans le Seigneur. Na ye po na yo. Yesu aza na posa na yo. Situation aza na ngwana aza na possibilité ya kopesa yo. Ya ko résoudre yo. Nazo silsa analingi na sambela po na yo. Situation na yo iza ndenge nini? Oyoki réponse ya mituna ozo mituna. Po na nini pasi na nga ezo sila te. Zonga kaka epa ya Nzambe. O se détacher na Nzambe. Oboyi Nzambe. Opesi Nzambe mukongo. Nzambe pa kobwakiso. Ata ba prophète ba sambeli po. Okofinga ba prophète pamba. Ba komi ba escroc. Ba pasteur bazali suna Nzambe te. Mais problème, eza yo moko pesi Nzambe mukongo. Contrôler na vie na yo. Vie na yo eza ndenge nini? Est-ce que obanga ka Nzambe? Est-ce que respecta ka Nzambe? Est-ce que biloko ya bato boto la kawana ezaka ya yo? Mibali ya bato zo kawana ezaka ya yo? Basi ya bato bimaka na bango wana. Oza na basi boni papa. Frère, est-ce que yo obanga ka Nzambe? Zonge pa ya Nzambe. Matena nga nyonso yango wana. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? C'est parce que on s'est détaché na Nzambe, otiki Nzambe, okomi na makambo ya mokili. Bisengo mokili entouré yo okei na poto olio banga Nzambe okomi kolata ba jipa mikuse okomi kokota ba boîte de nuit okomi ko sala n'importe quoi. Or Bible lobi que soki bozonge pa na nganga na ozonge pa na bino biso ba pasteur to na problème te église eza na problème te problème eza yo na lingi na sambela pona yo nazana témoignage moko ya bien makashi ndeko mwasi moko azaki na Kinshasa azaki lesbienne muto amema ye na poto lesbienne croyant que na poto ko kende ko simba akomi na poto akoti na ba problème likolo ya ba problème balingi ba boma ye kuna sera ye ko se rendre compte que vinanga awo ezo simba te tango alanda émission abenginga papa bazolinga ba benga nanga awo mutu na yaki na ye ba botolinga mukanda dans 2 jours ba ozongisanga Kinshasa to sambeli pona ebise sœur tikana no vi ya kilesibienne zonge pa ya Yesu na sambeli pona ye 2 jours wana bakanaki ke baozongisa ye babengi na préfecture ya France ba enregistrer ba lobi ozo sala interview asala interview ba pesi mukanda na kombo na ye moko soki aptika ki vi ya kilesibienne te alinga ke a mona bola mute pesa na no mukongo na makambo na yo ya mabe comportement na ya zonga pa ya Yesu matena nga nyonso yango wana esika ozali zwaka loboko na yo tia na tolo nazo sambela pona. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Parce que au péché Nzambe mukongo. Olandi makambo ya mokili, luenge ya mokili. Le Seigneur a besoin de toi. Reviens vers le Seigneur. Il est amour. Alingi yo. Azana bolingo azana mawa. Ata oboma mutu yaka. Tia loboko na tolo, nazo sambela pona yo. Seigneur, le Dieu d'amour, le Dieu de grâce. J'ai pris pour cet bien-aimé qui a suivi cette émission. Il prend la décision de revenir vers toi. La Bible dit, si vous revenez à moi, je reviendrai à vous. Je serai votre Dieu et vous serez mon peuple. Je serai votre père et vous serez mes enfants.
Nzamba lola ka ndenga yoki matea oyo molimo santo simba motema na ye azongela yo. Apesa mukongo na makambo ya mokili. Apesa mukongo na biloko nyonso ya satana ya salite via mabe azongela yo. Nzambe nanga obikisa ye. O résoudre ye oyokela ye mawa. Ata makambo asala ya ndengene, souviens-toi na musala Yesu asalaki na croix ya Golgotha. Mawa na yo ezala likolo na bango au nom de Jésus-Christ. Amen. Numéro na biso esika ozali soki olingo atteindre biso ozana makambo ezo compliqué yo ozozwela ngo solution te oyebi ko résoudre yango te benga biso na numéro oyo plus 243 85 289 42 44 plus 243 85 289 42 44. Que le Seigneur vous bénisse. C'est un numéro na biso ya WhatsApp. Nzambe apambola bino.